Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, nzeta moselu kataki rengunduka camion monene tembe esili bajalo bakufi bafokote mpe bakufi lala lulala bulu eke bataria. Mbote na bino nyonso esika nyonso bozali, mbote mbote ya Yesu Kristo ezali bana membre na ye kofungola bino oyo bafungolaka te bafungolaka. Boyinaka ngai, bofingaka ngai, bolobi yo ngai nalingaka basala Nzambe te, okolakela mabe yo mobutu molinga kolata biloko ya matoi, olingi kolata babiju, Nzambe alingi bongo te. Oh. Ah, Nzambe alingi bongo te. Bino lokola bozala bino basantu bovanda me nakolakisa bino ndenge nini makambo ezotambola. Boboyaka verite. Ba pharisien, bato ya mibeko, bozosala bino bozosala mibeko wana te, me bozokosaka bato na mibeko wana. Lala lulala bulu yeke. Naye kopanza. Bandeko bomoni Mike Kalambay ti. Tomoni biso nyonso azokende na, na velo. Bandeko, naza na nyonso. Simon Poso, tembe na tembe. Ndeka de pliki pamba alobaka Simon Poso Lobito, tembe na tembe ngunduka nga wana na panzi. Omoni nde bino bozomona na, na ba, baolakisa bino na mbeto na bani, ngai nazwi nyonso. Yaya koswanaka te na mokili. Moto apesi nga yango, oh, nazo kosatendre na ye te. Nzoka ndeko kaka alandaka ngai, ayaka alandaka ngai na YouTube. Abengi ngai na une heure. Abi, oh, nde moko libongo ezosone songa abi mama nanga code yango mpe eyaka kaka ba retard boye. Nakanisaki code ya ndeka bato bolakaka ngai ya ba prime d'activité na ozela bino nyonso, eh, nde bopesaka pesanga. Namona ndeko wana abenga aza na Londres. Nakosola na monsieur Simon Poso ngabi nga ngabi ba deuxième ngabi nga yeyo papa nde lisusu abi nakoderange ngabi te okoderange nga te loba okoderange nga ngabi likambo ngabi aye mosusu bato bomonaka mpe prime d'activité ya butu boye natala bando yebisa ngabi nazotindelo biloko moko boye otala otala nanu Simon benga nga biloko nini yango so na ba 2 heures bo 3 heures boye bana mambo kobanga na komobanga bi mama natala na porte ndako boye mosusu baningiseli nga yango te mama mpo bato misusu bakoma koluka nga bi nazwa mpo nalalaka na epasola koni natiaka epasola koni na nga awa nasomba na roi Merlin, eh? Epasola koni nga oyo akokɔta kaka yamaki yamaki nakengeli bo moto aza te nga bongo 3 heures yango ye wapi bana membre atindeli nga biloko mosusu. Yaya l'ami fidèle aza Jésus. Omoni bandeko na biso ba pasteur oyo bana membre nafingaka bango te nde bolobaka oyo nafingaka ba pasteur, nalobaka makambo mpo na babostati, nalobaka mabe te. Bino nde bozalaka na interpretation, biso nde bandimi ya tolingaka kozala ba sentiment ya solani ya kwanga ya mpiodi ya mai ya kalamu, tozalaka ba sentiment wana. Nafinga te, wana aza ndeko na ngai, tokokende na ye suwa mo toza na ye, nakobeta masolo na ye te. Bosa TV mwana mama na nga mwasi na ye wana pe to eza likambo ya kolobaloba mingi te. Bokina bongi bokotia ba polémique bino ba nini balobi na bino nde bobino bolingi bobalola lelo tosuki wapi. Ye bana membre namona kaka atindeli nga biloko moko ya Mike Kalambay. Kokufa elingi tokomi na kokufa suka. Fideline Mukanya na Afrique du Sud, modeliste modèle mboka eza ya koyinda, modeliste na nga Fideline Mukanya na Afrique du Sud atonga tala te. Nalobi na bino bana membre, naza kotala ye oye mwana mama tala nzoto ngapi lokwa ngabi ye mosusu lokwa nalati maneti te namoni bien te biso bato maneti tobike toa mwa lolendo, Tomimonaka biso na biso mika biso bato bamaneti nde tozalaka ba escroc biso nde wana bato bamaneti oyo mama wana sola ozomona serie mama kuna na se tsukulu mumbu lala lulala nazotekela bino bana mamba bimiseli nga mutakala wana aza ye moko te nabosani koyebisa bino yaya 4 ba omoni nde eza bo serie na serie ezobima na awa na biso mpe na alobi abinanga omoni nso natindeli yo aye kotindela nga su mosusu toza 4 awa Mike Kalambay aza ye moko te mama boza komona makambo ezobima nga naza kopanza bofinga ye nga ye nini alingaka basala Nzambe te nalingaka bango nayebi ndenge nayebi mingi na bango wana miso toyebani yebani te nayebi bango baje na bango bana membre. Okosutuka okauki na okauki na, na nini na Dubai likolo ya kozela libala na bapromese na bango makambo ya bamisala bango ya solonga ekomona na miso. Il fallait voir mwana mwasi na, na maika ekalama modele bazosalela amour bana mama so na alexi mboka ekufa te asala boye abaluka bo asala sexo abeta double oyo ye talaka mobala molai eh, eh. yo moko bino mibala mibala milai nde balobaka na bango ka eh, ye na ye he mama ibrato piana mboka eza ya kokufa. Chaque chose a son temps. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Mama argent pe brillaka. Bana membre, ete ya bino. Ba makambo oyo nyonso ezobima mpo tomiteyama me biso tokóma kaka o te bino bolingi kolobela basala nza te baa bandeko na biso me lelo biso fo tolanda exemple na bango te parce que bino bozoteya biso liloba mais liloba nde il faut ezala mpe na baacte epa na bino ndenge nini biso kaka bozoblige biso bino bosalaka baacte wana bana mambo bokosutuka bengaka na prive na kotindela bino naza nango na biso ebandeli ti suka nakoyemba ah, mama paster nani mike aza koyemba beyanga moko bokosati mwana mwasi na nabenga ata mike azoyemba mama mama nakoki koloba nyonso tu te nakoboma mboka bakristo wana nyonso eza na baje na kati nazofungola bino e, sakanala heritier wata soso lembe makambo eza likolo makambo eza bango moko te etikali 4 awa etikali awa eza aya ekobima 4 na ba na bokotanga na bakomba bakomba mama bakosutuka bana mabwe ndenge nazobisa bino bokosutuka mama mutakala mike soko bomoni yango na bo parce que soki nabi natia yango na émission na nga boye eosala kitoko te eloko na eloko ezalaka na ntango nango mama mike abandi makambo wana lelo te abi yaya natindeli yo ka premier épisode nga oh eza soni ba épisode ekomi film onde abi premier épisode yango yo nazotindela osu ya baninga ne misusu nga biebeba e tolelo sona ndonge Didier Bola fo moto alingaka masolo abo ayoka na Londres ngabi nga bato naloba nalemba ngabi ndeko na nga abi nalandako ndenge oloba ngabi naloba bamisu bayina nga bafinga baloba chance mpe naleka mibali na bango na kitoko naleka mpe basi ebele na kitoko so naka vilain bobimisa makambo mosusu oyo bino bolobaka yo kaka moto kokanisa me kuna nga naza lololulola bato yango mpe nyonso ka bato ya madaina na bato ya riaka moto bafinga moto aza bien éduqué akofingo ndenge nini bato ya ria kaka na bato ya madaila boleloso na ndonge mawa okoteya sikoyo okotelema oteya bato nini misala na bino nzambe akofuta bino oyo nyonso okotaki na sianse okobima okobima na pwasa misala nyonso fo nabaki 2020 nabaka na bino 2022 kosila te ya bozomona nazopublie nakobi oyo ekoyeya moto akopekisa nga aza te eza nga simo poso olobi to tembe na tembe depuis kasa aloba na nga tembe na tembe bata madayila bokomona yango mwana mwasi wana mpe babanda na bango lelo te mwasi ya libala na mpe ndumberere ndumbarara na singa zigida na loketo mintere ndenge aso kobaluka mama okasa section so baluka lokola clim nini ventilateur esopesa mopepe maiki mpe kuna e mama iyoyo eloba bazombo iyoyo suka Didier Lacoste mongonga bana kini na se na panzi oyo ekoyeya nalobi na bino bandeko naza na nyonso oyo na bino bozotala wana ya ndambu ndambu bazolekisa bino kaka na, na ba ambulance na mosu azolanda nga naza na ebandeli ti suka moto apesi nga moto ya Londres ngabi eh, yango nakoswanaka te na mokili eh. ndenge nga nazwa yango mpe wa nga mpe na banda kokipe nango te parceke na bomona nanga eloko nde nakobetela nalobi na bino bana membre naza nango yo nalobaki na maiki ni ngai maiki il fallait mpo okende koteya nani makambo ya mwasi na yo na nini a plein air koma osala bo oloba bomba babombaka mpe mutu maiki oyokelaki te. Mwa mwasi wana asali yo bajete. Bana membre nazofungola bino lelo nyonso. Omoni bandako nyonso bokotaka te. Mwana mobali wana apesi nga basile miso. Omoni ka telefone na ndako. Yaya mpo ba, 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 nani batiela yo video eza moke. Video eza susu na makambo te te tozwa te, telefone batia te. Nakoyebisa bino yango ta na emission ya mibale. Makambo eza ebele na bani basine alakisi ayebisi ngai bi tonton Simon omoni na ndako no boye tala eloko boye ngabi ye ngai ya mosusu mpe basi bafilma ngai e mama mundu e mama ngabi tiano nakono tala ya basine alakisi ngai yaya ngabi ah, mundele adevelopa science ngabi yaya tika nakono mitala mama ye mosusu nga mpe naza na kati ya lise ngabi soki naza boma nga pardon nakokufa nakosala avc deja boma nga baninga bakomi komatala bambilasi boma nga soki kombo na nga abi o oh, ngabi nde tozo abi yaya bokeba na kopesa bino na emission na su ya oyo ya mibali na koexplike bino tu ndenge nini bokokeba na bandako na eza susu makambo te ya kofilme na batelefone eza lisusu yango te batekeli nga diske na mwana ah mwana mobali na sigdise nzambe apesi 11 nayebaki na nga mpe te na mitakala misusu ya bandeko na biso mpe toza na bango na misusu mpe eh, soki na bino atanga bango ma misusu avant nakobenga bango na bakode soko boye natekeli nakomoteka nyonso makambo simo poso lobito number one star star ye ya munene boya batala yo nayebisaka bino ke ngabi makambo ndenge ezokendele boyinaki nga toyinamaki tosalanaki yaya estce eloko wana soki ebimi lelo estce ata lelo babi eke leka nango me video wana etikalaka seko na seko likambo ke banda kopesa oka reference tala ndenge ozalaki bandeko na ngai basala nzambe fo ozala mayele salela nzambe na bosolo soki okoki na kosala nzambe nini te sambela normal obimi na yo kobombana na nsima bible te mokolo bible ekozongisa yo okobima ma moto ya mandrande na moto ya madaila meme mwana mwasi wana mpe aza moto ya mandaila maiki mpasi akoli ye mpe moto aria mwasi nayaki moto ya madaila ya mitakala moko ya somo oyo ma ekomela na ekomela na pite ekomela na koluka basi ya bato na mibala bato bango nyonso baza bagenre wana koluka mwasi ya libala ye mpe koluka mobali nini mike nabaka na mike mike yo kobebisa carrière ono na kindumba oyo olinga koloba mingabi mike nazomona elire na yo nalobaka nde na sans pressier bato bazalaka na ye bayebi soki nabo otanga bakombo na bino tozalaka na bino nalobaka bo naleki na kemusa ngabi mike nalingako mingi me nazosantir yo eloko ekwesa yo pite nzoto olingi nzoto ako batondisa yo kote nyonso yango wana mpo olunga moto nyonso ameka mungwa okomeka mungwa mungwa basente tala ndenge ebimi ekomi kokotisa otie na banini aza kobouge te azoloba eloko te garçon abi yaya za na kotinda so film ya nini kuna nini aza kobouge te kizunguzungu keba nioka bango wana ekoswa yo tala biloko yango kasi oyo bato bofinga yango bofinga so te mpo na nini ba inconsciente na ba inconscient na ba misusu bozoyi bata position te bata bafana bafana kwanga bafana ya lotoko te ya kwanga na na ya, ya nini ya kopolo kopo epai ya mbutalomi na jonga bango wana epai ya nani Brigitte kuna bango bato wana te bata kopolo kopo boyebaka eloko kofinga te bosalaka discernement te parce que mboka na biso ifo tozwa baredike biso lisusu bata mayele toza so mingi te totondi kaka bata bazoba na bazobete totondi esika moko mpo na kodiscerne likambo ozomona likambo ya mabe mpo ni bozwa apui yango ya mike eza na premier épisode eh? boye deux épisode bokomona lala lulala hey, eh, miel de son mboka eza ya koyinda lala lulala eza nde makambo nakoyebisa bino ndeko na biso mike ndenge aza eza nzela na biso nyonso eh? bosambelaka mpo na ye bosambela mpona parce que malongi eza kuna te na hôpital ngai nazobisa bino bato bawuti balobi yaya oyo akondima ndimi eloko etikali kaka mawa nzambe ekuya pa na ye oyo nazobisa bino ya solo so bokomona yango bavantini moto aza na information oyo ngai nazobisa bino nazwi yango moto apesi ngai yango na badetail azolakisa ngai ya abengi ngai na 2 heures tokabwani ne na 4 heures nazokosa bino te 4 heures tozwi ne temps ya kotala natala mutakala ngai te mutakala ifo nazwela yango temps eh, te maika aza makambo mama Basala Nzambe mpe baza eh? Yango basi balandaka bango baza surtout mibala milai. Tosuki bonge. Yango naye koyebisa bino ka oyo nazoyebisa bino naza na nyonso. Mike lelo ndeko na biso bosambela mpona malongo eza te. Asoso kita nini? Makambo nyonso eza kaka mabe, malamu eza te. Mwana mwasi wana ye moko ayebi makambo asalaki. Eza te o video bokanisa te telefone. Soki nalakisi bino eloko mwana mwasi wana asalaki mpo afini, bana mabo bokoma kosa okokanga okanga bato facile. Nakofungola bino, nakofungola bino nyonso. Oyo ya ba pasteur ya bato misusu, ba pasteur misusu baza na bato misusu oyo ya minene bazawa na yaya bozela kaka na kotindela bino. Naza na nyonso, nalongoli yango natiango vraiment na clé parce que telefone ekoki kobunga te. Nalongoli nyonso natiango na clé. Nga nangi nga nalalaka mpe nepasola koni na nga soki ozalaka yamaki yamako totikala nango. Bandeko botikala malamu, butu malamu, merci.